www.casarema.fr. Some of us would be dead by now. Would be dead. But because of this gospel, we are alive. We are alive. We are alive. We are alive. And I'm here to prophesy. You are not going to die. You are not going to die. I prophesy a normal death. You will die with the age. 120. Plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.casarema.fr. Esali ngako banga ngai na kende ko wapi na soli na isiba vandala se esika na soka makasi esika na soka kaya siba kanga ekuke ya sa Maboko likolo, senga. Gaite, gaite, gaite.
Father, in the name of Jesus, tonight we came to celebrate our victory. Thank you for the people that are came tonight. Thank you for the miracles that you are about to do. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Are you ready? Est-ce que vous êtes prêt? Are you ready? Est-ce que vous êtes prêt? Are you ready? Vous êtes prêt? Tonight I want to share with you the great commission. Lelo na poko na lingina kabola ilongo na yo la grande commission. The great commission. La grande commission. Ask your neighbor, what are you commissioned to do? You will not know failure. Yo okokwe ya te. Loba mena makasi. You will not know limits. Okozala na limit na vina yote. Because great is he that commissions you. Tell your neighbor you'll be sent. And you succeed. When you see a man saying I'm sent, and he does not succeed, it means the person who sent him is weak. Amen na yonza wapi. Ezo lembe sa mosakoli. Otombo la kamena likolo. If you see people say to you, soko moni motazolo ba ete, I am sent. Natinda mi. And you ask them who sent you. Otindi otuni yai. Na natinda kiyo. And he say God sent me. Yalo bin zambe natinda kinga. And he's a failure. Siko ya aza mokeke mi. Azo kweya. He's a liar. God never sent him. He sent himself. What God sends, it succeeds. What God sends, it succeeds. From henceforth, my God shall send you in that business. My God will send you everywhere you go. You are going to succeed. You are not going to die. You will succeed this time. The great commission. La grande commission. Who is commissioning you? Not the minister of Congo. Not the president. Jehovah himself. When he sends you, he provides for you. When he sends you, I say when he sends you, when he sends you, you won't sleep hungry. When he sends you, no witch will be able to stand before you. He sent Joshua. He sent Joshua. No man under the sun will be able to stand before you. I say this now in the name of Jesus, as a prophet of God, after this service, after this service, no witch, no man will be able to stand before you. Loba mosakoli makambo zaria walolo. Ganga makasi loba me. I am under great commission to commission men and women into greatness. No man, no woman will be able to stand before you. They will not succeed whether they have the power of the gun. My God will quench the power of the gun whether they have the power of witchcraft. My God will
overcome the power of witchcraft. Why? You are commissioned. You are sent by a great God. By a great God. By a great God. And when he sends you, he protects you. When he sends you, he provides. When he sends, he heals. When he sends, he rises. When... Nasakoli pona vina yole lo. Nasakola nasakola te. Nasakoli pona yo. Ndengozo bwako fran. Ndoki moko te. Akokoka kotele maha. Libosona yo. Atabanguna batelemi. Bakokoka yote. Atamalade telemi. Bakokoka yote. Poza na nzambe ya munene. Oya tindi vina yo. Soki nzamba tindi yo. Ako pesa mbogo. So kinzamba tindiyo. Yes. Ako pesa provision. Bisika nzamba za. Eye banaga. Hello. Hello. Nengo zoti ofrand. Onksyo ya sika. Ezola tavina yo. Sako yeba. Eloko ya sika. Ezoya na maboko na yo. Oko simba mbongo. Oyo nano simba te. Oko simba ba. Oyo bandaki kolela kala. Oko zwa msala. Oyo zwa nano te. Namoni mamituka. Namoni mavayaji. Ya mirakle. Namoni mandako. Ezo tongama. Bako tuna yo. Nana tinda kio. Oko yebi sabango. Yawe. Zambe. Atinda kingai. Bako tuna yo. Osali yango ndenge nini. Oko yebi sabango. Yawe. Atinda kingai. Betela Yesu mabako na milolo. Ye azamo nene. That sends us. Oya tindi biso. We are not alone. We have somebody. His name is Jesus. Christ of Nazareth. He said, go into the whole world. Preach the gospel. Everywhere. You will go to France to preach the gospel. You will go to America to preach the gospel. You will go to China to preach the gospel. Every child of God, you are called to preach this commission. Everywhere you go, you must present my Jesus. In your business, preach the gospel. On the aeroplane, preach the gospel. Paul says, I'm not ashamed of the gospel, for it is the power of God unto salvation. Ladies and gentlemen, there is no greater power than the power of the gospel. Like now, as I preach the gospel, demons will leave. As I preach the gospel, sickness will be healed. What the doctors cannot do, the gospel of Jesus can do it. What the police cannot do, the gospel of Jesus can do it. The gospel of Jesus can transform a thief into a preacher. The gospel of Jesus can transform Kuluna into a responsible man. What my daddy could not do for me, the gospel of Jesus has done it for me. Tonight, under this same prophetic voice, I come to speak to you in the name of Jesus. Great is he who sends you. Great is he who sends you. But Alibanda, great is he. Great is he. I say, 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 great is he who sends you. Loba Libanda.
Some of us would be dead by now. Would be dead. But because of this gospel, we are alive. We are alive. We are alive. We are alive. And I'm here to prophesy. You are not going to die. You are not going to die. I prophesy a normal death. You will die with the age. 120. I prophesy, you will not die young. I refuse you to die young. I prophesy, when you die, one house in Kinshasa, Mboka, Belgique, France, Canada, I prophesy under this anointing. Why? Great is he. Il est grand. That sent us. C'est lui qui nous envoie. The witches have tried to fight us. But they cannot manage. The power that sent us. Hey! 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 Yes, sir. The enemies, they have tried to criticize us, but they cannot stand the power we operate. Can I tell you this power? Oh, can I tell you this power? This is what Jesus says. All power. All power in heaven, on earth, under the world has been given to me. Now I give it to you. Go to Manisina, go to Kinshasa, go to Brazza, go to Canada, go to France. Go preach the gospel. Preach the gospel. Preach the gospel. We are not afraid to preach the gospel of Christ, because it is the power of God unto salvation. Tonight there will be salvation. Tonight there will be salvation. Tonight there will be salvation. Why? Because the gospel of power is preached. Cry no more. Cry no more. Daughter of Zion. Zambe atindi. Daughter of Zion. Bana ya Sio. Cry no more. Daughter of Zion. Bana basi ya Sio. Your hour has arrived. Your time has arrived. Daughter of Zion. Your time has arrived. Daughter of Zion. Your hour has arrived. You won't miss this time. You won't miss this time. You won't miss it this time. I prophesy total breakthrough. I speak total breakthrough. Total breakthrough. Percée total. Let us read Mark chapter Mark 16 verse 14. Chapitre 16 verset 14. Mark chapter 16. Mark chapitre 14. Majita kayataha. Tolobi Mark chapitre 16 verset 14. If you have your Bible, peruse with me. Soko zana Bible na yo fungola yango. The Lord is showing me a woman. Zambe azola kisanga mwasi moko. Marilette. The Lord is speaking to you. He has a better choice. He has a better choice for you. They want to remove you from the job.
They want to remove you from the job. But I prophesy to you, they will not remove you from that job. Is it you? Come here, you receive your anointing. Quickly, quickly. Microphone, quickly, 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 quickly. Come, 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 come. I have a word for you. I see you're working in one company. Your name, what is your name? They want to remove you from the job. But I'm speaking to you now as a prophet. It is against Parlemasseres rules. Is that contre loi ya Parlement Céleste? They don't remove us from jobs. We get promotion. Come on, come on, come on. Loba, loba, loba. Tell your neighbor. They don't remove me from job. We get promotion. Tell your neighbor. Nakosonga mboka te. Nakosonga mboka te. Nakwavansa itazini. Nakokende tazini. Oyoki. Beta maboko na milolo. Yes, yes. Come on. Sema baba sema. Never to allow yourself to settle for anything less but the best. Tala komiti kakate tango nyonso ondime loko ya mabe ya muke liboso ya eloko ya meilleur. Yoka sokyo koti hours on the maliwa longwa. Soma na Catholic bishiko uti. Toti makaliwa wate. Azana nana zodi maliwa. Na moni koto baza seri. Sema, sema, sema. Nana za seri elelo. Oh, oh, oh. Come on. Biso balongo la kabiso misalate. Balongo la kabiso na mosalate. Bamatisa kabiso salaire. Salaire. Nebi loko na lingina yoka awa. Biso tozwa gamba sute. Biso tozwa gaimoroide te. Nakati ya mebeku ya parlema celeste. Soko peli hemoroide za erer. Soko zangi bonge za erer. Siko ma erer nyoso. Zongi sambangwe pa ya diable. Zonga pa ya diable. Retour à l'infinité. Voilà la constitution, il y a parlement céleste. Et là, Yesu, ma bako na milolo. Et Zonga, retour à l'infinité. Yoka. Yes. Soko lingi mibeku esala na kati ya parlement céleste et faut ba député ba vanda ba sang ba vanda ba changer loi wana. Ah. Mais soko ke changer te au côté parlement céleste olobi olobi ba kotuna mbeku wana ezawa. Ezawa. Nenge za te kosimba. Kosimba te. Kosimba te. Betela Yesu mabako. Biso toza ba parlement ya lola. Lelo na ye lokola président ya parlement. Loba président ya parlement. Ya Congo kombo na ye nani? Nini? Obe Minaku. Obe Minaku. Minaku. Ngana za Minaku ya lola. Soyo za Minaku ya lola. Betela na Yesu maboko makasi. Boka na boka na boko ya président ya parlement na bango. Songa yebisa ba enemi na yo. Sema. Lelo na uti na parlement. Na uti na parlement. Minaku ya lola lobi. Minaku ya lola lobi. Finanga oye komami na mibeku ya parlement. Aya sere bobos. Sende reke tere ba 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 ba. Kenda yebisa ba ndoki pi. Paswana balingi ba lati shayo. Bino bandoki. Yebisa bango eza parmi. It's not eza, permitted. Eza permitted. Na loi ya parlement céleste c'est de requêter. OK na tuna yo ba nominé député ba si biso nominé député o tomoli loboko lobi s'il te plaît et faut to se mettre ton attendre là moko na Brazzaville. Oh député nyoso ba ko baloka batali walwe Brazzaville antaba to ba utanga na mboka
Oyahudi wapi na batu ba nomine yo bako regrete bako regrete pona yo kosonga kosenga voir bako voter yote poma kambo batinda yo kona kosala osali yango osali yango te osengi to tongandira na braza osali boba omondenge na zawa na bota kate. Who told you na kati ya parlement na yebisa kiyo ke na parlement ba bota kate loi elobi libota ezali pamboli ko utepaya nkolo zambe nakati na bito muto ko zala starita ko zala te siko lwa wana ko starito zu yango wapi o uti na ngo wapi yo uti Rwanda ah ko kamwa attention come on sema baba o uti na Uganda o uti wapi yo mbisa kio lwa ya Uganda ko sala na Congo rien you belong to another kingdom. Yo ozali moto ya royaume mosusu. So if you belong to the kingdom of Congo, soko ozali ya royaume ya Congo, every law of Congo must work on you. Loi ya Congo nyote sengele sala mosala likolo na yo. If you are a Congolese, soko za Congolese, the law of Rwanda cannot work for you. Loi ya Rwanda ekosala likolo na yo te. Now let me ask you. Siko tika na tuna yo. I belong to the kingdom of Jesus. Ndai naza na royaume ya Yesu. How do you tell me that the law of the devil can work in me? Ndenge ni nokoya bisangate loi ya diable esala likolo na nga. If it is working, soke kosala. Lelo I come like manaku. Na yelo kola minaku ya lola. Boyoki malamwa. Minaku ya wapi? Ya lola. Tonight I chair the parliament. Lelo nazana parlement. Kolongola ma erreur nyons. Kolongola. Na ye kolongola erreur nyons. Onga na balagate na longola erreur wana. Onga na botagate na longola erreur wana. Onga na fayajagate na longola erreur wana. Tikota. Onga nazana mari de nuit na longola erreur wana. Aujourd'hui. Lelo. Betela Yesu maboko makasi. When we leave a job, tolongwe musala, we get a better job. Tozozo musala ya kitoko kolinga otolongwa kiwana. Olongwa na malewa okayiko sala musala na Monique. Amen. Oui, olongwa na kimasuka kuna kolamba malewa bayoko zo sala na presidency. Promotion. We don't get demotions. We get promotions. I speak promotion. Promotion. You will not be demoted. You will be promoted. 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 If you believe for promotion, shout a big amen. Tell me, woman, you'll be demoted. Okay. Do you believe? Do you believe for miracle? Okay, as Minaku ya Lola. Lokola Minaku ya Lola. I'm writing to your boss. Nazali kokomela patrona yo. I'm calling your boss right now. Nazobenga patrona yo sikoi. To change his mind. A changé ma canessina ye. Wana mitindo ya Lola. And I'm telling him right now. Tena ye biso kaka sikoyo. He must promote you. Esengeli atombola yo apeso promotion. He must raise your salary. Esengeli a changé salaire na yo matalikolo. Receive the anointing. Yamba onction. Yango ana. Beta maboko makasi. Okay, read that. Tanga ila biso mama. 14. Chapitre 7, verset 14. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Sima ya mwa tango moke, Yesu amona ni pena ba ye kolijo mina moko. He appeared to them. Abimela kibango. Tango bazala ki kolia. Asilike li bango po baboya ki konji mape bazala ki kaka kotia tembe. Kata one. Later he appeared to the 11 as they sat at the table. Nasima ayeko bimela ba oyo bazala ki le 12 tango bavanda ki na table. Bazo salani.
Abimila bango. Est-ce que porte zala ko kufungwa ma? Te. Fenêtre zala ko kufungwa ma? Te. Oba. Ako bimila yo. Ako bimila ngai. Ata porte zako kanga mayebi limiti ya porte na yote. Sema, sema. Oh. Yes. Yopo na nini eloko nyoso lobaka kindoki kindoki kindoki. Azoka mwa. So qui a télé mi ama la moko ch micro ko ina sena limwe olobi ah momuni kisi. Oh. Na yebisa ka yobino mutu wana zanga ngomunde ka limwe na yebisa ko bananganga ndeba zana ma puissance ya ko limwe. Ngana zoka mo. Chef na biso yowa. Yes. Bakangi ma porte nyoso bazoli ya bazoti ya tembe. Alimwe. Niko loba nini bazondi mate. Ah. Tika ma vantiri wana ase kwa sekwa ndenge nini. Ah bilo kwa neza la gate. Est-ce que yo mona mutu akufa sekwa? Padobo tama. Est-ce que mona ka ID to le misu na biso. Ase kwa wapi? Mutu ya tembe ya liboso za laki Pierre. Ya mi balaza laki Thomas. Thomas. Bazoli ya fufu, bazoli ya nakwanga. Thomas. Ya mikoloana. Ah, bilo kwa neza lakate. Me, umuna kia zosu, ah, ata fungo laki nisu ya batu. Me, ilu kwa kose kwa. Ejelo mwa kususu. Nasu ndi bangote. Mwani kose kwa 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 Banga wana batie na nini na tombona he? Na naba soda batie na porti wana. Akubima ndege nini? Weke mutu akangisi ya za president republic. President de la République, tu as mis ça qui est. Je suis mon amour, tu as kangé. Bah, kangé, le président de la République a mis ma gacacho. Rien. A coupé ma cachotte. J'ai mis mon amour, tu as simba, tu as simba, tu as maïele nanga. Yes. A tes simba, na maïele na yote. Nalo les simba. Na maïele a jambé, tu as simba. Elle va zoti à tembe, pour ma tondi, kozanga, kondima, a bimili bango, paraza. Balamoko. Malamoko, demande, malamoko, nasa demote. On le qui wap, on tout y porte te. Fenêtre ya kokangama. Tchawan, oko tchawan, dengeni. Ah, oyo koto a dengeni. Salabo. Obe kokota na France loko l'esprit. La zoko na kokota fonctionne loko l'esprit. Batuni oleki wa otuni wa ch Beta na mabo Oyebi pa nini eno kokota bakomona yote Yugo zala Yesu akota kakala me bazomona te Po bazala ki na kondima te biso ezeka kokanga Eni batie tembe tembe bamuni Songa yebisa ba critique na yonga na za mutu pe na za esprit. Kende ko yebisa ba kobongo. Na za mutu pe na za esprit. Na mpepe. Bakanga ka mo pepe te. Na lokola mai ya fleuve. Seba. James after baptizing this man of Egypt, who was coming from Egypt. Jacques avant nasima yako ko baptiser moto yo unique éthiopien. Ala tizo esprit. Ali moi. Ali moi. Amutupe esprit. Asisi ko beta baptême. Muto abima na kati ya maya loki muto azate. Azate. Ali moi. Nazo yebisa cancer. Eh. Nazo yebisa pauvreté. Nazo yebisa maladie na yo. Okoli moi. Et que l'on a eu mon ayote. Malade, l'ouké monite. Moutoua ke wapi. Oh! Malade, bande que l'on a eu mon ayote. Non, yo tout d'abord, comme à l'ouka gamugisha. Tout d'abord, mon amoucha de geni. Bah, oui, ça moutoua n'a esprit. Esprit. Po eloko ma mona. Bah, mona ganzoto, te mona ga esprit. Esprit. Fire. Yes. Lelo la ta esprit wana. Ala tiango. Na loba la ta esprit wana. Ala tiango. Pando ki ali bota mamona yoli susute. Pando ki mamona gaje. E foko mamutu pe esprit. Yes. Obe esprit. E sala ka biloko moko phénomène. Phénomène. Okoti na wenze. Oyekutu letar oti prière. Oteka ka nikwa. Bamusu ba bandaki tongo basu ba kriate. Me ero koti po ez esprit. Mana moko esprit bani ko benga bat. Ezo benga. Oya na sina kopi awa. Oya na kopi. Oya na mbongo na bido. Na sina kopi deja. Esprit.
Ata bakangi ma porte, bakangi ma fenêtre, nga nakotaka. Na mingi. Pe nakoti na kati. Yoka, ezana batu bako kangi lo ma porte. Bakangi lo ma fenêtre. Mais suko koti ndako wana. Amen. Suka nango okoti na ndako wango. Fenêtre bakangi porte bakangi. Mwana zabi. Avanga na bala. Baf kangele nga ma porte nyoso na ma fenêtre na kota libala wana te. Na lobinga na za mutu pe na za esprit. Siko ere ba kangeli mutu ma porte na bimisi kote na nga esprit. Siko ba kangeli. Oyo mona gabiloko oyo ezate. Loko leza. Oyo kote sa ma posibe loko ezate posibe. Yoka esprit. Wana mutu katoto tambula makolo. Metala mutu esprit. Nana mutuka naza millionnaire. Mutuka millionnaire. Naza millionnaire. Naza millionnaire. Siko mutu alati nzota tali yo alobi big makamoni ni yo lobaka lobaka. Loba oya zolo beza mutu teza esprit. Esprit da zolo ba. Oti ndaba commissionnaire kotala mapango kosomba mena mbona konte zate. Exacte. Alobi mutu azate naza liboma. Naza mutu pe naza esprit molimo otali mutako kiko tambula te otiobise okotambula okotambula lelo batu nyoso balobi mugisha tika wi awana okotambula te osimbie olobi na komba ya Jésus nga naza mutu pe naza esprit sikona koti na ki esprit na nga na komba ya Jésus Christ na telema irakolme mutu pe asalinini azuma kasi pe asalinini atelemi no lingolo badi oyo yebeza mutu me oyo azote ya esprit esprit molimo yoka mbonge kokota poshi nayo amen nalobi mbonge kokota poshi nayo amen atangi alobi yesu abimili bango siko esprit kita ebimich ekoti kita asilike li bango asiliki pona nina siriki wababoya kikondima poba boya kikondima peba zala kikaka koti atembe bazoti atembe tuna faze oza na tembe epa mama bokilo na yo me pa ya yesu te epa na yesu tembe zala kateo ya solo lelo na yeko silisa tembe ya mutu nyoso silisa silisa esila mokoloni lelo nazobo na famina baza na tembe Bazoti ya tembe. Bazoti ya. Bazela mutu kokokumba. Bazela. Soki bazoti ya tembe. Sema. Bazela ndako kuto. Bazela. Na mokolozi ngo ino jure ndako wana. Naba enemi benga bango. Yes. Oyebisa bango moloba. Lisusu. Moloba lisusu. Oyebi nzela ako siri sa tembe ya banguna. Kota sodier. Amen. Fukama. Banda na kofukama. Yes. Na kota Kinshasa mama Marie. Na ebisa solo. Ba pastero ba monanga na Goma eri na koma na Kinshasa balobi lelo. Nenge bakanga ministere na Goma lelo. Akoyeba o eza capital. Pe capital eza na ma realité. Baba niko sekanga. Me bayebi ke naza mutu te. Me naza esprit. Bisika na kobimi na bakoyeba te. Lelo na poto na Canada bazotuna muto ya uta wapi yo sala Canada okoyeba te naza mutu naza pe esprit otu na mituna makisha uti wa yo lingo uta wapi olinga na uti na lolo obi pasteur moka bengi na Canada obi me mukisha ngana bota mina ki uta na eglise nini na bandiko landa ma video na yona zolo na yoka nziwa ndoki Mina landina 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 nzamba ibisi ngoza mutu na nzamba. Oui. Mina lingina ye buta wapi? Eglise nene. Na mutu na lola. Na esprit. Esprit na uta ki lola. Kobanga te. Sema. Sema. Yo pena zo komisha mutu pe esprit. Na yabi yako.
Baby loka makasi. Loko la Eli, loko la Moïse. Élisée. Le prophète Minene. Yango pisike ko huto koyebate. Koyebate. Loko la Melchizedek. Melchizedek. Na tata te mama. Papa na ya moli monani. Oh. Partout itazili bazo benga ngoto na mugisha auta wapi. Balingi na tsala interview, batu na nga mituna na uti wapi nga pena boy. Bavanda ka bongo. Tika bango. Boka na uti na Lola. Na koyebisa bango te. Oyo kibino na Canada muzo landanga na tazini. Mukoyeba te yo kaka yamba miracle bisikoza. Luka mai tia pemene ya ordinateur na yo ena koti na faya kansele longwe na mutu na esprit. Ah. Moto esprit, kotuna ka origine na kaite. Naza lokole lile tixbit. Ato bengi na kino tuni tuni. Bakoyebisa lukuta bayepite. Bayepite. Ato tuni mutomba yepite. Ayepite. Ato tuni mamolanga yepite. Ayepite. Ato tuni nani ayepite. Ayepite o. Na mutu esprit. Me loko bakoyebisa. Sokoza na molimu ya nzambe na kati na yo okoma na konstantin maloba oyo na zolo beza maloba ya nzambe ah yamba fire bisiko zola na gana Canada na Itazini na Paris tina mango fire trois fois na koti na Kinshasa papa nana sekate ba oba ebanga Kinshasa simbi amoni realite me ba yeba kitenga na kusali inane ya komi kiti sana kati ya prière na sali 12 mois na jenaka yo zalaka pressé e ya mbangu eza er moke foko kita po eroko bima ah. Ozolo kola misile misile oyebi misile wana ba amerika misile oba beta ka ba arab sol air yes mokole bimi hey mabele sali nini eningani ah yosa misile eloko bima likambo no nene umeli na commission misile sol sol batu de uti wapi una misile epanzi bandako wapi misile wane utaka wapi oko yebate oko mwane loko izo ya loko la mwinda e uti na osyen e yeko panza mboka auti wapi pwa koma na France asa la succès yoko kota na France okuti bato basali 10 ans po nzamba tinda yo okokoka ko sala e biloko ya makasi na 6 mois amen tiba lobi outi na kini na kindoki moko yebisa bangweza kindoki te muto ya tinda ngaza mu tinda na boboy kwi baninga balobi asekwate baboy pierre na moni tikanga di pardon momo nanga na mana moke kindoki na bino wana Nazala kina kitu mtu azomo na tamoni tika Fantir Bilo kwa naiza ya kala Nisala na periode ya maltoma Euko sale mandenge nini na periode Mugisha sako lagatina kombo ya mtu Longwa Waneza kisi ya bako ongo Na hibi yango trebye Basu waga mwanzete Otie na sea lolimi Obaniko sako la makambo ya bato Situ play Yo uti na bako ongo Na tie $1,000 Yela nga zete wana Otie yango na sea lolimi Otelemi awa Ngape na telemi awa Biso nyo soto sako To sako la Ozola na gana teve Luka zete wana Yeso ya Profete to milie de nu Est-ce que l'olimi osa dans zete? L'olimi osa dans zete? Est-ce que zete za wana? Bota la bien pour tchaka te. Zete za wana? Est-ce que zete za l'olimi osa kola ke za dans zete? Mwi ja tia man zete, zete. Na omuta za dans zete ko loba lengene ngalo loba boy. Ka kamwe. Zete ko kweya. Si tu plendoki. Okay. Moyebi sabango ba oba zibi zete. Ba ya awa. Na koyeba telemao. Mugisha wa banda. Yes. Ba profeta abal ba bati. Apre elia ye ko subisa. Eh. Oye za makata ya temete. Amen. Mutuna mutala kiseo ya zana ango. Oui. Soko zana nzambe te kanga munoko. Ba oba zana nzambe. Bala kisa nzambe ba zana ye. Bala kisa nzambe. Eza makama te pete. Mwana yoka.
Nana yebisa kiyoko yoko kiko tamura na bosanto. Gana kamwe. Ozangi ngu ya nzambe. Yoko tamura na bosanto. Yo, sangu ya nzambe yo, yo ndenge na moni yo ninga kindumba yo. Eh, koko tamura na bosanto. Yo tamura na bosanto ndenge na zombo na yo. Efo kote ya masumu, masumu, masumu. Yoko stika masumu, sangu ya nzambe. Yoko kandenge ni. Kuto tala ka biere kaka izo na vero. Yoko tala. Oyo ki vartish manamoko. Kaka Pierre Pamba. Pierre ya Pamba. Et tungisi yo. E fosa na nguya. Ero komona Pierre. Deja nguye kimisi posa ya Pierre. Yes. Ozo misa bangonza mba Pamba la yemi. Ah, okay. Toza laki kome la memokolo tozo nguya. Oh. Mikolo tozo tonda Pierre te tozo tonda nguya mwini mwini mwini. Sema. Sema, sema. Yolonga, olongo tika masum. Ataba zui mbwa ba lati si angoli puta ba ya pamba. Hey. Ele kiga oloba naeba soke zambwa swati mutu. Oh. Mbwa ya pamba. Batu ya bongo ba yete. O yeba. Meme koloba kwenye na kuhibisa bango. Meba sana kada vino. Amen. Naza na kishasa ba. Esa na mutu ba loka ye esprit a ekob. Ekob man. Nenga vande awa zoyo ka. Efaza ka mwasi. Kokota kana toilette azoke na kolokola kosuba kote na toilette kote simu asika me yuza na kandi kan ukoti kama na moko mweso zuye wapi na lobi eglise za maloba ya kokauka ya pamba te eglise feza na eglise ya power matea na power matea na power matea na power autorité na nguya autorité ya liloba na nguya autorité ya liloba na nguya autorité na liloba na nguya liloba na nguya word and works liloba na misala loba me. Liloba na misala. Soko za mwana ya palema celeste. Oke iko represente biso tei. Obikisi ba maladi te. Oza mwana mungisha te. Tokapa. Soko zo seku sabakufi te. Oza mwana mungisha te. Soko zo tamu za bakoka te. Oza mwana mungisha te. Luka papa na yo s'il te plaît. Ngana bota kabati ya power. Uya. Yes, papa nangaza laki ya power ngape? Power. Uya. Koko nangaza laki power. Power. Papa nanga mwalimu power. Power. Pastor nanga power. Ngape? Power. Bana nangape? Toboi maloba ya pamba. Yes. Tuna mtu avandi pembeni oza mwana ya nani? Oza mwana ya nani? No mona kasoko sale re na kati ya kondimanga na fimbo na betaka. Sema. Tuna ba oba yebingai. Obane nazoko kate. Ozoko kate. Na longoli. Oko kate. Oko kate pwani. Oko koka. Oko zala nini? Oko koka. Na tinda pasteur mokolo moko kala. Na keina sali kampe na fongole eglise. Apre si mwana koyoka. Abali mwasi mususa bengani mwasi nae. Oh. Na zui ba sécurité na nga na koti si bango na mutu kana kei ti bisika wana. Na lobi mo simba ye abima libanda. Ba simbye na force abimi libanda. Na longoli senti na beti ye fimbo 30. Kombye fimbo? 30. Ya moli mute, ya nzoto. Ti fimbo peja. Na sima ko beta ye wana ba simbi ya zoko kate kata, kata, kata. Papa na sali nini na lobi okoye ba sima. Betela Yesu baboko wakasi. Na sima na tunie mwasi na yo azawa. Oli papa, azandoki na lobe ata zandoki zongise na ndako. Oui. Tikanga na decide soka zandoki te. Na beti opona buzopa. Lelo
avant de la moisse. Peba bota bana basali 10 ans. Loba power. Power. Loba makas power. Na yo kebe te loba power. Power. Loba fire. Siko tuna faze esko ndimile lo. Mama tangela ngana yo. Mokende kosa kola sango malamu na mokili. Mokende kosa alinga lelo biango bie. Acha cha cha cha. Mokende kosa kola sango malamu. Sango mabe. Oh na mon esprit de mort. Nenge na moni yoko kufa. Wana sango malamu. Na moni bisika bakanga yo makasi misuko yoko kufa. Wana sango malamu. Masina tuzoya. Yes. Tuzoya na sango mabete, tuzoya na sango malamu na kumba Jesu. Masina, yes. Ah, na lubi tuzoya na sango malamu na kumba Jesu. Amen. Pesanga fire molaye. Fire. Mwana pale masere spishika nyoso zo kenda. Teya sango malamu. Tia maboko likola bato bazo bela. Loba na komba ya Jezi Kristi ya nzambe ya mogisha. Yomu tia maladi telema. Yomu tia maladi jolo biko. Ozana ango. Amen. Nalobi ozana ango. Amen. Kwa kanga muno kote. Yes. Represente nzambe ya mogisha bisika nyoso za. Amen. Ay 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 ay. Yes yes yes. Na chakola na chakolate. Sakola. Na yoba na yobate. Yoba. Alobi mo sakola. Eh. Alobi mote ya. Eh. Alobi mo sakola. Na sakola na sakolate. Sakola. Na zamo sakoli na zamo teite. Loba. Na yepe na sakola pona iyo. Sakola. Banguna balinga balinga tei. Eh. Bakomona recite na iyo. Amen. Tangela nga mama tangela batoyo bayebe azana kondima teba yo kama loba ya nkolo Yesu. Natangi papa. Nkolo Yesu ye moko alobi nini mama? Bongo alobi na bango. Nkolo Yesu ye moko awa guverner azolo bate, awa president azolo bate, awa mbuto azolo bate, awa papa na yo akolo bate. Yo kama loba oyo ya muto ya tinda biso. Yesu. Nasima oye bisangeza majie zangu ya yanzambi. Yo kama loba ya mutoyo. Na sima kange libanga lobi nini mama tanga na yoka bongwa lobi na bango bongwa lobi na bana oyo ya parlement celeste mokende kosakola sango malamu na mokili mobimba mokende mosakola sango malamu na mokili mobimba amen yoka ataba refle batu na braza sokinza amba tindi yoku na bako refle yote amen biso wa reflaga biso te amen ce qui va refléter les bazoti non à élévation. Amen. Déta ma boko pona Yesu. Na yoki kombo ya mwana mbali moko babenge Alain. Alain. Alain oyo ba refléter na pointe noire. Eh, Alain ba refléter ki na pointe noire soko za kati na biso. Yonde nza bazoluka. Tele mali. Na lobela mutu wana. Alain. Na sakole la ye. Sakola. Eskaza. Eskozali Alain. Salamba angole kisatana angate. Ole kisatango te. Aza wapi. Liakabi libanda na sakola au. Alain. Kabengana kiyo na pointo. Kene libanda kune patoma. Shere zongi na nzela. Poko to na zo santiri mprepe. Majebe kete ya nakabaza daga ya dagada. Nazo robela refoulement na yo kikombu na yo Alain ozalaki na point kombu na nani Alain ozalaki na point noir na point noir nazo mona ero ozalaki na point noir le vie ezalaki bien pas trop bien mais awa moyete non ça la tête tombola mabo chakaba azo mo koloni lelo azo mo koloni lelo Alain na 21 jours musala na yezoya. Yes. 21 jours. Yama onction ya mosakoli. Ezali kolona yo ale. Ezali. Yes. Fire. Take it. Yama. Take it. Yama. Take it. Yama.
take it, take it, take it. In the name of Jesus, it is done. Yes, let me. Let me have a look at Salem. Alobimo kenda bo sala nini mo sakola sango malamu mokili mobi lelo na lingina libele nkusha ba sakola amen nana lingi yango olingi yango amen okosali sango mabete ezana batu moza awa onkusha ya kosakola ozela kina ango ekimayo zamba yobisinga ezozongela yo lelo amen na panza na panza te panza aha mama tangelanga constitution avana sakola. Il faut tenir la constitution. Tanga, maman lobini. Totangi 16 lobi. Et lobini. Mutoya kondimelanga pe akozwa baptisimo. Akobika. Mutoyo akondimela ngai akozwa baptisimo. Pe akosala nini? Akobika. Sikoyo malade na kati ya constitution pisheza. Oliboma. Kucha hapa wewe. Oni Liboma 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 papa na ngai e bana makoloni papa kenda imitation na papa na yena gemena papa na ya benga o mwana wa maladi mwaete ngana tuna zobela nini alobi o azobela mutu kutu mutu wana esali e pasi makasi na zalaki na musala atikozwa citron amefini na matoi aba fini citron na matoi po mutu matoi zo sala e pasi ngana lobi ah kuna pasi mbina na geme na ba hospitala makasi zati tinda ye awa na Kinshasa ngana kota na ye ba hospitala minene ba mama ye mo ba campus papa na lobi na zana mbongo te ngana ke na defi $260 pale kina nga mbali na futi tika ya patri ya awa nde ba na akoti na avion kuna akiti awa tukoti na ye mama ye mo mama ye mo tubakoti biso na sal dirijansi kwa wano zo explike kubanga ba histoire. Papa. Tu wana tineza te mama. Wana uzana posa yo kango. Eh. Tu sara ngoni. Biso to ringi to yo kasango. Malamu. Malamu. Oh. Ah oui, na connecté na sango malamu. Eh, to zo zela sango malamu. I don't want to listen to fear. Na lingi ko yoka ko banga tena matoka. I listen to faith. Ngana yoka ka kondima. Mutunyo sazolo ba maloba ko bangi saye kanga ye munukolo ba eh ko banga kimya o bangi saka pwani eh umuni ne kozoke na ambasada eh lelo ba ko sala te eh ko kena eh to ko sana ngoni tinganga moko na mimonela eh sema baba umuni mbali wana zama be umuni boya kabasi lo ch masole bele soka boyi bango ngai akangami ah ura ye kana zama ngote. Mbali wana eh akosa kama eh pananga au déplacer yo zena na collection ngana na ma strategy eh na zana kura o kanga mibari yes kibala la te eh sema ba mama pesa ngameni ya bien. Don't entertain fear kokolo baka kobanga te mama. Don't entertain fear koza la intention ya kobanga te. All is possible. Nyoso is possible when we believe. Na moto andeme. Yelanga mai. Mai. Okay, et ça les combien de temps? En tout cas, e umeli e oto zoke. Atayo. Oyebi tate. Madeza batraza. Epi kama koloni. Lelo papa. Kasi koyo. Ah. Kombine mati. Elaki ngamayele. Yes.
In the name of Jesus. Fire, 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 read on. Tanga, mama tanga. Mutu oya kondi melanga pe akozwa batisimo akobika. Kasi oya kondi melanga te akozwa etumbu. Bongo bato bakondima bako banda ko sala makamu si oyo. Bako bimi. Toyo bako sala nini? Bakondima. Mama, batoyo bakosala nini? Bakondima. Batoyo bakosala nini? Bakondima. Nana linga ko na kanti ya kondima. Yes. Ah? Alobini ni mama. Bakobimisa milimu mabena kombo. Eloko ya liboso bakobimisa milimu mabena kombo ya nani? Ya Yesu. Aha, ya mibale. Bakoloba minoko ya sika. Bakopale alang, bakotonda molimo mosatu bakosala nini? Koloba minoko ya. Dezem. Aha. Soki basimbi banyoka na maboko tona bameli poison bakoyoka pasi ata mokete poison elingi koloba ekoboma yote. Amen. Bakotinda manyoko ko simba yango ya kindoki na maboko. Amen. Lokola pon na kati ya Biblia nyoke kangie na loboke liye ye meboma yete. Amen. Esuye libanda na zonga na kati ya na zonga na kati ya Nazonga nazonga te. Yo libanda pesa ngambe ni abie na yoka yo. Bino na kati bo pesa ngambe nazonga kuna. Amen. Oh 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 oh. Amen na bino za na semo bakisa. Loba me. Bako. Tanga toyoka. Bako tiela batoye bazana maladi maboko pe bako bika. Bako tia maboko likusiko ngana zana problema kotia maboko likola maladi. Tepo yeko mami na kati ya constitution na biso. Amen. Elobito ko sala nini? Sala boy. Bako tia bat maboko. Likola ya batoye bazo sala nini? Bazobela. Pe bako sala nini? Bako bika. Ozobela leo toye kotia yo maboko. Amen. Ozana liboma toye kotia yo maboko. Amen. Ozoko kotambula te toye kotia yo maboko. Amen. Ozana msala te toye kotia yo maboko. Amen. Po ozwa. Lopiko, ekomami bongo tout droit, eza manevre te. Ekomami. Eske na kati ya Biblia na eza bongo? Amen. Ko komplike Biblia te, eza laga tout droit. Bako tia maboko liku, esili? Esili papa, na se 18 esili. Keno fongola mbali wana, oya na ya. Fongola, mosu gaya. Fongola moto aliboma wana, ulongola, fongola ya. Ela kinga mayele Ali rako mama Maina kete ko wapi Na zongi na isiba Esika na zwaka makasi Esika na zonga kaya zika Kanga esuke ya satana Fomola maboko likolo. Baite, baite. Na kwela na sete. Na suka boyete.
yakana masingo kanga kie nango yakana masingo boka makie obo fungole wana Sengote pour Ani. Now, woman, listen, Mama. Why did you tie this? Pourquoi au kangaki oyo ba oyo wana? Look at this. He was tied with this. Ba kangaki na ba shendo. Can you imagine, doctor? You can imagine a doctor. You're a doctor. You're a doctor. Imagine. Imagine. They are tying a person with chains. Bazokanga moto na bashen. That means he's violent. Elinko loba etaza violent. Tonight I commanded the chains to be removed. Lelo na commande bashen elongwa. Amen. Lobambe. They tie with a chain, but and they have to put a bad lock. That means he cannot be tied with ropes. He breaks them asunder. But tonight, Melelo, he stands without chains. Atele mi ba chain ezali sute. You know, I don't doubt it. For a miracle to happen, the ground won't shake. It will happen silently. You will not know. You will look for your cancer. It's gone. A human being. A human being. And man tied with a chain like this. That means the devil has reduced you to a level lower than a goat. Diable a réduire yo na niveau moko na bataba na baba nyama. A goat can also be tied with a rope. Tababe bakoka ngayepe na chain. How can no with a rope, rope? Na singa singa. But how can the devil tie you with the chain? Ndenge nene diable akoko kangayo moto akangayo vraiment na chain. Ladies and gentlemen, nilenge Jesus is alive. Yesu azana bomoi. Jesus, yes, breaks chains. Woman, I said to you, great is your faith. Go. God has made your child whole. You will not need this. Go and testify about the goodness of the Lord. You won't need this anymore. Receive the power. Touch. Yes. Take it in Jesus. Yabayango na kombo na Yesu. You're made whole. Osi deja ubiki. You don't need this anymore. Ozana kona bosenga lisute. Go with him. Give him a seat. Mopesa yeki tava. Give him a seat. Give him a seat. Zamba salele bika moa. Sit him there. Ova ni siye kuna. Vani se place wana. There. Wana. No more chains. Like that. Go here. Like that. Oh. Oh. Monsieur Sazotu na kabongo. Oui. Eh, c'est la kabongo. Ta kabongo ici. Tiko. Tac. Tiko. Tac. Na yoki obiete tiko. Tac. Yamba ngo mama. Telema. Mama telema na na sako. Telema, mama telema, telema, telema. Oyo. Ya salangwe deja. Ah, yaka. Kamata. Maboko na big Shabbat. Yes. Zwangu. Amen. Zwangu. Amen. Zwangu. Kamata. Yes. Kau. Kende. Yoka. Na sentir lo le fungwami. Amen. Na sentir lo le fungwami. Amen. Meka. La tabie. Ta la jupe ya ba policier telemi. Hein? Bima na kati ya mutu kana loba. Bino moya wa mutelemi awa pona nini? Bete moko. Jeep ya ba soda. Bako sote na jeep bakimi po ba yebi oya ko kozala nani mokonzi moko boye nakosi
tala soda zo tambola na mundu kolobai di kucha hapa kucha kucha hapa afande mukonzi ana mundu kimana moko asali nini amona mutu azo confronter nga amona teni na mundu ka nan niko sala ngote ere boku suwa yo so ki ba tudio carte da yo o beta yo fimbo mena pesika example ingo kolopa mwana palema celeste abanga gandokite kendo intimité bilo kezo intimité yo balobi ona ndoki sopa ye mairo ba fala kindo kinayo awate bibi nasepela kana ba Nigeria Nigeria zawa Nigeria soka zo sambela okoka mabele zo ningana pre de autorité mamone la gaite mamone la yote nalobi yo mana palema celeste mamone la yo. Onelewa hapana kungoja mugisha tia kozela mugisha te chalobo semene tuzo banda maboko na yo ezokenda ko pixa batu ya malade longola tembe longola tembe natia mafuta na maboko wana natia mafuta na maboko wana natia na mafuta na maboko wana yes yoka okokota batu yo ana msalate me ozui muta ana msalate lo bifuka ya zui musala yes et ozo pixa batu mususu yo pozo solution amen. Solution. Amen. Let me tell you, the greatest work is to give other people solution. The plus grand travail is aller copain sa batumusu solution. From today, Lelo, your hands will be useful. Baboko na yo ekozala histoire. Useful, useful. Ekozala utile, ekozala na motuya. Enda simbiye na bandiko luka nzambe za nani? Menzamba yako fongola ngali toyi alobilinga kombo ya mbali moko Olivier kombo nayo eza Olivier azela ki revelation okay aninga kina tinda bisikanya sote obenga me Olivier obanga te soke za yo lobe ko zalande yo tele miao na papa amen yo zalande yo salen Olivier Aza. Comment on a eu Olivier Yakali Bosawa? So we lift up holy hands in one accord, singing, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will meet my God. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Put here. Chalo. You see, I can see what I saw in the spirit doctor. On the spirit doctor, this man has a swollen part on his sexual. Azana kovimba asa vime kuna something is swelling on his sexual part. Kuna na bateri na bisha mbali. Sexual part. Yes. Speak it. Nalingundo. Nalingundo papa. That exactly. He has a swollen part. Azana lingundo. Ask him whether it is true. Eske za solo makambazoro bato ya solo te papa. Is that solo papa? Yes, it's true. Solo. It is true. Makamuzulu biangu za solo. What you say is true. Okay, na moni pass la passion na kota pebiki zibina zisasa. Suffered too much. Now, doctor, I am prophesying to him. Siko doctor, na zoto prophesize pona yeye. This young man, elegeo yo, he slept with a woman who was a métis. Alala kina mwasi moko azaki métis. Gentlemen, is that true? Elengo yo, na zoto ba makama na lobe oyebi yango. Is that solo papa? That métis was from under the water. Metis wana autaki na se amai. And he took his
sexual part. And gave him his, he gave him one from hell. Now, before the eyes of man, that looks practically impossible. But now, Lingundu is going to meet the power of God. Doctor, kuja. Doctor Yaka. Lingundu esala nini? Elimwa. Mogolo nini? Lelo. Okay. Kenda osimba. Okoti simi mboko na kati ya chemise. Osimbi na libumu. Mususu osimbi na mokongo. Olibere fire osambele. Avo sambela. Papa. Nasa kola po ondima te. Ondima. Ondima. Na mwasi akimiyo. Eza solote. Mwasi na yo, kombo na ye, amuluba. Mwasi ya muluba ya pembe. Amen. Akimi. Amen, papa. Akimi nga papa. Akimi nga papa. Yali nga kakulia mingi kwanga na makayabu. Amen, papa. Ah. Okay, wana eza precision. Ezaka precision. Ezaka precision. Okay. Kotisa doctor, kotisa loboko. Kotisa, tia loboko. Aha. Kota, simba awalisusu. Okay, Sambela, command it to go. In the mighty name of Jesus. Oh, not be Sunday, Jesus. Release the fire. And liberate much. Fire of the Holy Ghost. Motto, fire. Motto. Motto. Fire. Motto. Fire. Motto. Fire. Motto. Fire. Motto. What? Cow. Kende. Cow. Kende. Pesa nga kikwembe. Kikwembe. Elamba. Elamba. Liputa ya basi. Liputa. Liputa. Pesa liputa na mama. Liputa, take. Give me this one. Yeah. Tinda fire, trois fois. Fire, fire, fire. Give it only 30 seconds. To pesa moka 30 seconds. Yes, sir. Begin to pray. Banda ko bondela tumbola mungomono banda ko bondela na kombo na Yesu Kristo Lingundu banda ko benga na Sambela intercede na kombo na Yesu intercede na kombo na Yesu Lingundu kende na kombo na Yesu na libere moto na njambe ezike sa Lingundu na zobeza maboko na zo libere moto na kombo na Yesu Masia na zo libere moto na kombo na Yesu tina moto nyoso ezo tele mela ye sikoyo na libere fire na zo libere fire na zo libere fire na kombo na Yesu na libere moto na libere moto na libere moto et tout balingondo na libere moto chance oyo utaki na sheya ba na libere moto na li felo na kombo na Yesu na libere moto ya wanajika et tout mama na libere moto de Jésus na zo tumba yango na zo libere moto kisa yango na libere moto moni moto na libere moto moto na chape et tout kwa satana na kombo na Yesu Masia na zo libere moto kende na kwa ne zo kende na zo libere moto de Jésus et kende hey makambo ebandi Petera Yesu mapoko na milolo Ni kundo kei. Ero ngolo papa. Miracle. Asabiki papa. O sabe uti wa baba na kwa mimingi wala mwaso wa nyoka la mimingi papa. O sabe kubisa baba pali. O sentir nini? Hein? O Seigneur. Ero bini ni? Yo kanano. Esa le susite. Simba bien. Simba bien. Lingundu kei. Simba. Ah. You will never have it again. Ako zombo li susute. Patch. Simba. Hey. My God is good. Hey. Patch. Simba. Hey. My God is good. Hey. My God is too good. Hey. Yesu. My God is good. Yesu.
double, double, double. Yoka, yoka mosakoli. Motonyo sovanda. Amidst singing, natango tazali ko yemba. I heard a name, Jose. Na yoki kombo ya Jose. This person I'm talking about in particular. Jose onazolo en particulier. I can hear message. Na yoki message boy. When your father died, tango papa na yo akufaka, he left you witchcraft. Atika yo atikela yo kidoki. And now you are here. Yo atawa ozaliawa. You are tired of it. Come. Ya kapusana. What is your name? Kongo na yo nane? Jose. Listen to this. Yo kama kama nazo ipsa yo. I can even see the rope. Na zomo na singa. On your leg. Na lokolo na yo. And on your hand. Pena loboko. Singa papa na ngachigela ngai bongote na fula. Alobi. Singa papa na chigela ngai ava kufa. Nazala mwana liboso alobi ke ava na kufa ifale na chigelo biloko oyo. Azala ganganga abanda opesa batokisi ya mbongo. Kobali sabasio babazanga mibali. Kopesa bango kisi ya koloka ndenge nyoso bo nde yango na chikela nga makambo nyoso ana zela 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 botika nano botika basala lika momoko even I can profess I can I go deep eske na kitamwa moke na kati ya he gave you a bottle apesa yo pe molani that is where the demons sit de bademo. They use that bottle as an antenna. Bazali ko salela molangi wana lokola antenna bango. Is it true? Do you have a solo makam na solo ba? Eza solo. Explique ngamuke. Eza solo bo nazali na posa na kacha makambango chikela ngai nazo mona nazo utiliser ngo bo ba retour penze ko mozongela ngai makambango ezo simbal soute. Ndena zana posana uchika na maboko na yo na mona kinalali na butu balakshinga mutu moko alachi bilama ya pembe alopike kende pa mutu bo oyo agobikisa yo nde yangoyo na bandai kolanda nde na ye pana opo na obikisa ngai nde na mataki na masua nazala mutu ya entre mbana kana bwende ba village wa keke parana nde ngao na yaki na masua nasali ana kisha saka emwa. Ndiango na bandi kolanda pona na ya opiksanga bilo onyasa obwa kango parce que na lembi ba retour a mabe pananga plusieurs fois ma retour ya ndenge nini ba retour bo ezo déclarer kaka ke nasil sa famille ou elianga moko meta en plein la money boy il fallait na bwa kango parce que na lingita mususu pe Eziki na ndako kaka boy onde ndambo echika laki ndenga na ena ngo peske na pesa po ba basala nde ba omona meme kutumba ngo batumba ona sundola na ndimbela nzambe na ngai elaki ngamaye Maboko likolo ya Leki ngabaye Esali ngakopanga Bana kendeko Wapi Nazo inaliziba Etika Esika nazwa kama kasi
esika na zonga kasika na ekuke ya satana na bomo na itelema tepema na longa ya wewe oyaki na mulangi iza na yaki nango lakisanga mulangi wana mulangi okumboni yango ozobona yango bien wana nde ezalaki manten bisika zotelema kopumba bimisa mulangi wana totalango totalango bien lakisa yango mulangi wana cameraman lakisa yango ndambo kolakisa yango mobimba te ok tika yango ndenge eza lobaki ndoki nyonso ya famille ekufi lobaki ndoki nyonso famille esali nini loba lisusu kindoki nyonso ya famille esali nini nayoki obi ete lobaki ndoki nyonso ya famille loba yesu loboko na yo esimba ngai lelo loboko na yo esimba ye esimba ye now sikoyo put that bottle down cha molangi wana na se kitsa mo na se kitsa molangi na se papa kitisa molangi na se cha na se cha na mabele cha na se kobanga te now look at me tala ngai seko tala pa portre kuna raise your hands tobula maboko na likolo I command the fire from heaven na commande moto ko uta na lola to follow you To follow you. And as it falls on you, every witchcraft dies now. Close your eyes. In the name of Jesus, there goes the fire. Yes! Better lay your mabo. Maboko one day say, Anani. Yesu. Give me the water. I destroy every form of witchcraft. In the name of Jesus. No weapon. No weapon. No weapon. This man will not be a witch again. I put you under the shadow of God. It is done. It is done. It is done. It is done. Betela Yesu maboko. As you see this, this is a bottle that was left to him where the spirits he could stand from this bottle and come out of his body. But tonight, Jesus has healed. He has become a child of God. Even wherever you're watching us from, you can come from the works of darkness. You can come out and become the son of light through the power of Jesus. The power of the devil has no power. The power of Jesus is above every power. Is above every name. Come on, shout hallelujah. Come on, shout hallelujah. Soki otindi basakolite batu bakoyeba ndenge nini. Yes, sir. Mwana nzambe. Soki naza eloko naza lelo eza pona koseme na kati ya evangelization. Amen. Po milimu ya batu lokola boyi ezolobiko. Amen. Soki na lati vest ya kitoko eza pona Yesu. Amen.
kutu na somba gate. Nazo kapoto bazo benga bazo tinda. Yes. Canada bazo tinda ma veste. Amen. Tazili bazo tinda. Amen. Nga pena lati. Eh. Yo moneza ya awe yakine. Iloko eza yakine te. Buti na poto. Poto. Made in Europe. Adozo talanga boya poto. Eh, za poto. Ezo monana. Eh. Euti mosika. Na ba mondele. Iloko ya boye. Ah, yo peso ngusolo kola papa na yo. Amen. Eza kitoko. Zamba pambola yo. Amen. Ah? Na yambi yango. Nazo tinde una poto. Amen. Zamba yibu singa pre evangelization toko sana na masina. Hey. Bato ebele moko voyage. Amen. Me nga soki osi minga loboko te mwaina kendezate. Moi, bato ba bika ezate. Ya bokolongono ya nzoto, ina ya kokende lisusu na mboka ya bapaya. Ezali deo ONG, la santé c'est la richesse. Amemeli biso, club de santé. La santé c'est la richesse. Bazali na machine oyo, ezali kolakisa maladi nyoso. Oyo ezali na nzoto ya moto. Otie makolo na yo na mai, batie nzoto na yo na machine. Maladi nyoso ezali kobima yango moko na malembe nyoso. Tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu, tala. Mai ekomi noir pe salite, elingi koloba. Maladi nyoso ya nzoto na yo, ekeyo. Pe na mbala moko, moto atelemi, abikisami, pe atamboli pepele. Spécialiste Tongo Brian, azali kobikisa, rhumatisme. Diabète, prostate, mokongo pasi, ba vertige, onga miso kilo, estomac etungisa yo mbula na mbula, tension esi la kase, ba tache na nzoto. Spécialiste Ntongo Brian, azali ko bikisa pe ko silisa yango. Bazali pe na service ya radiologie, échographie pe ezali yo. Laboratoire complet, oye ko talisa maladie nyonso, ezali ndeko. Kima Kakambango, na première rue d'Ilando, na avenue Bonacieux numéro 1, na limité industrielle. Tope obengi bango na nzela ya singa na lombango penza, tala, kamata bik, kamata papier, koma numéro, soit noki. 09 93 23 93 25, club de santé, la santé c'est la richesse. Mbongwana na kati ya République démocratique du Congo. www.gazarima.fr